Voilà. Maman Hélène Sombo. Maman Hélène Sombo, Azali? Nazali, papa, bonsoir. Moyanyo. Zamba pambule maman. Mikolo bele maman. Mikolo bele papa. Na obengo sima. Oui. Na kusepela obenga ngai lobi na kuzana na musala. Soki obenga ngai na musala mais après musala kasi. Après musala maman. Siko moyen mikolo yo moka ko zanga mateya te. Tozali na YouTube. Ukikokota na YouTube puso na ndakamatea. Na YouTube kokota pe na Facebook pe kokota. Soit pe tozali ko enregistrer yango pe na Skype kakawa. Ogote pe okoko yoka mateya olandi pe prière soki ozalaki na musala. Bande ko bazana YouTube, bazana Facebook bokabola. Okaboli kota kabola aimer pe ba vidéo na biso ndenge boyemak. Naza bien na CPD to comme na 85, to comme ata ba 2000 mbala moko. Ba 2000 abonnés et vous allez moi bien, c'est très important pour que sango to zali côté ya connaissance to zali ko kabola. O nzambe apesi biso, to zali ko pesa pe baninga pe ba ko pesa mosusu. C'est très important. To ko ko bomba oyo to zuiti. Bien mais soki na zui nakabola. Et puis ko pesa moi bien pour bosala moi de ba mosusu pas na connaissance à l'habité. Na moni pasteur na bino atei kote boye me biso pe to te yamaki kote boye bokaboli bokoki pe kopesa ngai ba feedback nakoka ko comprendre ndenge nini nzambe azali koloba na kati ya basali na nzambe parce que bible ezali koloba molimo azali moko mais azali coopérer na divers way na lolenge bele amen amen molimo na nzambe azali moko mais azali coopérer na lolenge bele bible ezali koloba bongo koloba te ke soki pasteur songola te yaki bongo te azali dans le faux non. Vous pouvez dire, vrai. Mais Saint-Esprit a quoi qu'on révèle message selon circonstances, il y a le cambo et Amen. Mais c'est quoi expliquer, madame? Saint-Esprit a quoi qu'on révèle message selon. Parce que tant que Élisée a kendeki na mboka, akutaki mayi ezali bololo. Batu bazo mela mayi bazo kufa. Batu bazo mela mayi bazo zo stérilité. Batu bazo mela mayi bazo zo maladie. Élisée, il fallait achama boko na maya bondela. Mais asenga ki bango moko. Amen amen. Amen. Élisée asengi bango moko boya na sani oyo nano basalela te. Et puis bocha mungu na kati. Et puis ya kei likolo ya mai na source. Et sika mai ebimela. Bien aimé, na source ya mutu za problème. Amen. Bien aimé, source ya mutu est un problème. C'est pour cela au moins que source ya Adam et Ève. Tango beba ki zaba bengana bango. Source ya Adam et Ève bazala ki nde nzambe. Mais nzambe alakala ki bango mabe, source bebaki. Bien aimé, source il faut eloko wana source oyeba. Il faut oyeba source na ngai ezala ki ndenge nini yakobeba. Source ezalaki ya problème, source ezalaki ya trouble, source ezalaki ya kisi, source ezalaki ya kobomana, source na ngai ezalaki ndenge nini. Po okoko kozwa mungu ochakuna. Okoko kwa senir source wan. Po bela la nzambe a senir source. C'est très capital. Très important. Bien le batu mingi bazali ko négliger ba source na bango. Oh te bisoto comme na poto zaba na poto. Mais fanda na poto makambo ezali ko komele ndoko. Bien le mena te yaki na bisoki wo yebi libota na yote. Si tu ne connais pas ta famille, ta source tu ne te connais pas. Amen. Yes. O mi yebi te. Ozali lokola mutu moko mu pepe. Okoko kenda na gauche, okenda na droite timo ko mususu ko mara pe okufika ka bongo. Parce que tu ne te connais pas. Molinga mina zoe biso c'est très capital okoko koyeba papa nani, mama nani alia kinini, asale la kinzambe nini, source na biso zala kindenge nini, koma bakoko ba evraki. Soke zala ki mabe na kotali sa ndenge nini okoki kokoma, pote okomisa malamu. Bien aimé, tama na biso apoko lelo, koma na koki ko se échapper à malédiction, oyo bakoko bazali na yo. Yeah. Na koki bakokaki kozala moji.
bakoki kozala ba blocage mais ngai nakoki ko détourner yango. Voilà. Comment nakoki ko s'échapper na oyo bango ba vivant? Parce que batumingi basali ko yebise bloka te tiye modi tiye meji malédiction famille kangio malédiction ni bote kangio ozali modi na malédiction famille na bino bozali bloqué. Non, mais comment je peux contourner de cela? Comment oyo bango ba vivant ngai nakoki ko vivre ngote? C'est très important moninga mikabula message moninga pe akoka koyoka. C'est très important. Nakoki ko échapper ndengene. Na oyo bakoko ba vivaka. Na fardo papa salaki papa bumake batu. Peut-être balakela ki libota bino mabe. Bandeko ba uta na famille wana bazala kaka modi. Mais ngai na komi na tali comment ça? Mais nakoki ko s'échapper na malédiction wana ndengene. Ndali kambo tozana ngoposa. Mwana na nzambe nyoso bokoyeba. Parce que ozana source na yo. Ozana famille na yo. Ozana coutume na yo. Ozali na village na yo esika uta. Ozali na koko, ozana papa, ozana mama, ozana généalogie. C'est que ozali na musisa. Lokolo yo ozana musisa. Musisa koko zale pola, musisa koko zale beba, musisa koko zale zagi ya mabe. Mais comment est-ce que nani mako vivre kaka na musisa ipola wana génération à génération? Non! Est-ce que fardo, bakoko, bamema, bakoko, bafandela, bafardo, mikumba, bazangi na yawe nyokola bango, libota mobibe nyokola bango, est-ce que moi aussi, nakoki ko continuer na yango? Non, on continue na yango te. On ko contourner. Et s'il y a atteindre yote, et ko atteindre yote. Eko ki ko atteindre yote. To pamboli nzambe. Seke yo zali, kanga miso na yo, tombola mungongo, se concentrer, bonde là. Loba Seigneur, me voici encore ce soir. Mon Dieu, mon roi, me voici cette nuit. Mon Dieu, mon roi, me voici encore aujourd'hui devant ta présence. Je te dis merci parce que tu m'as donné un souffle de vie. Mais tu as mis cet homme qui est devant moi, qui est sur l'écran, sur mon chemin. Mon Dieu, mon roi, quand il va parler, oh, cet homme disparaisse. Mais que le Saint-Esprit apparaisse, que le Saint-Esprit parle dans cet homme, afin que je puisse comprendre c'est quoi ce que tu parles dans cet homme, dans la bouche de cet homme. Le bangaï n'a disparaître, moutoua ezali bosozo te yangai a disparaître. Saint-Esprit kota na monoko na ye, le kolo kota ki na monoko ya Zaché. Zaché a monek souffrance. Aya le libote foba sungama. Zaché a kei koluka negani ni libote goko sungama. Wow! Libote goko sungama na moni ke choki na tigi bana na nga na mbutu. Bana bakotika na bazole kana balabala bazo baba bana ya Zaché. Bangwana. Bakokaki komona bolamu te Zaché akei po sokola. Akei po sokola. Asokola ki pona ete Zaché akomaki mukolo. Zaché il fallait les mes générations lingi na sympathie ça va souffrir. Balinga ki va souffrir. Bien-aimé bon Dieu, le Seigneur, merci. Parle-moi ce soir. Au nom de Jésus-Christ, par ton esprit. Parle-moi l'Éternel. Bien-aimé, kota langaïté. Oh, na prière, osana Skype, osana YouTube, osana Facebook, et si ganyoso osana kolande langa, osana Afrique, na lobi kota langaïté, yoka mungongo. Kolo, mosumu ki pécheur que je suis. Lobandenge wana. Péché na hérité yangu na bakoko, na ba parents. Péché koko zala pe yanga imoko. Na sale lisumu, na koi samaki. Ngolo na sengi mawa. Bandoko senga mawa na zambi. Bien aimé se concentrer. Jésus-Christ a kutana kina mwana mwasi balingi bala pide. Soga kutana kana Jésus jour wana te. Ah mbela azwaki mabanga. Bien aimé zala concentrer tika makambo zali kosala.
c'est le moment de prière. Le temps de prière, temps ya kolia, temps ya politique, temps ya koloba, temps ya kokene musala, temps ya kolala, mais temps où ezali moment ya prier. Zala konsali loba Seigneur na sengi mawana yo. Priez, demandez la grâce de l'Éternel. Yo kelanga imawa. Limbisa mabonga nyonso na sala. Bien aimé ko bonde la ko senga pardon. Il faut senga ka chaque jour. Ezali parti moko ya libondeli na yo. Parti moko ya libondeli. Job azalaki ko pesa meka na bana na ye chaque fois. Pour na pardon du péché ya bana. Azako pesa meka. Ye azali ko peut-être basali sumu. Mais pour que nakoko kokweya na mutambo te. Bana nanga bako kokweya na mutambo ya malédiction te. Na pesa meka chaque fois. Mbeka na biso ezali mabondeli. Senga bonimbisi. Makila na yo se peto na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Oh Père, lave-moi par le sang. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Petola ngai. Petola mabunga. Petola lolemo. Matoyi. Miso na ngai eza komona. Makanisi na ngai ezali kokanisa. Yahweh nkolo na belili makila. Que la puissance et le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Elohim. Merci l'Éternel. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Te yangai nkolo. Fungula mato ya mulimo. Saint-Esprit lobelangai. Bien-aimé bon de la sikoyo. Senga Saint-Esprit. Alobela yo. Saint-Esprit afungula yo. Saint-Esprit apesa yano. Saint-Esprit apesa réponse. Na mutuna. Ozo komituna butumui. Chaque jour. Bien-aimé batu ya mokili. Batu ya kisi. Batu ya soloka. Batu ya magie, bazali kokende kokota na ba temple na bango, na ba chambre, na bango secrète, bazali na makambo ba belela ka ba démon, ba belela ka satana. Mais biso, Bible ezali ko ba boye. Soki bolingi bobondela, bokota na bisika na bino ya sekele, bobela na papa na bino o ya zali na bisika ya sekele, ya koyoka bino na le secret akoyano na bino. Bien-aimé, priez. Seigneur Père, parle-nous. Mon Dieu, mon roi, dans le secret de l'intimité du Saint-Esprit, parle-moi. Parle-moi, Seigneur. Nami yebi, yo yebinga, oyebi makambo yo tungisanga, oye nyoko la kabomo inangai, oye leli sakanga, oye zangi sakanga pongi, oyebi yango, ngolo yano langai, oyano laka. Yahweh, okota kananzela mutu oya yebizela za kotote me yo yebizela ya okoti sanga nanzela oyo ko mwana ke nakoyi ko zwa lobiko koti sanga nanzela oyo mwana ke nakoyi ko kenda ko zwa oyo nazana koposa na kombo na Yesu nguya nyonso ya satana. Bien-aimé, molili Satan azali ko lukape ko telemela bana na Nzambe. Résister contre lui, il fuira. Banda ko résister maintenant. Bien-aimé, banda ko résister devant l'ennemi. Résister devant le diable. Résister, résister. Résister devant lui, il va fuir. Résister avec une foi ferme. Résister, na kondi mapenza. Kondi me fanda, kondi me lenda. Lobana kobo na Yesu. Oyo nyoso ya molili ya pongi ya jabulu ya Satan. Oyo teremela kayo. Oyo tungi sakayo. Oyo chaque fois elali sakayo pongi. Nazali ko telema na komo na Yesu. Yes. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Merci, Seigneur. Et nous avons ainsi prié. Amen, amen, amen. Nzamba pambola tozali na numéro ya téléphone oyo ko bengo zana peso ya prière. Bien aimé ko boya te ko zanga te ko yima te. Ozana posa ya libondeli benga biso na 89 089. Bande ko bazali banda soki ozali na libanda benga biso na 353 plus 353. Bande ko ya Irlande olingo benga ko ya nandako yaka nandako ozana besoin de délivrance yaka nandako awa tozali yaka nandako bande ko so na Irlande boya nandako ozana besoin de délivrance yaka awa toko sala musala wana toko kideyo soko moni kamoko zali ko tamra normal te toko ko attaquer yango
00 bien plus 353 89 47 38 203. WhatsApp, eza WhatsApp kobanga te, eza WhatsApp benga. Soki olingi okomele biso message na Facebook Wanzambi Ministry, eza pe na Messenger, eza na Facebook. Voilà. Olingi okenda na Skype na biso Wanzambi Ministry. Kende kuna na YouTube, tika pe commentaire na YouTube. To comment commentaire ezali ouvert, to bloquer ba tout pour na commentaire. Commentaire ezali ouvert, comment commentaire, s'abonner pe na YouTube na biso, s'abonner et puis au cliquer na cloche, il y a notification pour tant que ba vidéo o tozali ko jeter mbalo moko et puis moninga omoni message wana yo kaka. Bien me batu ebele bazali ko rejeter nanu ba yokite. Et loko ezali ko sala bana na Nzambe ebele. Akoki na yoko boya ko yoka te na ko yoka te. Yoka nanu. Ngai pe na yokaka. Na fani nazali ko yoka. Saint-Esprit azali ko tike. Pongana ko yoka makambo nini bazali koloba. Bien aimé, l'esprit de Dieu ezali kakamoko. Nazali na diverses opérations. Azali ko utiliser serviteur nyonso ndenge na yene ngalingi. Même Jésus-Christ a utilisé quand Jésus-Christ a différent, oui. Jésus-Christ a na piscine à Bethsaïda. Akuti moto asali 38 ans. Atunie mutuna. Moto alingi ali amono karibi tombola kaka matela kende na yo. Moto abiki. Moto abiki. Miracle te mafuta te maite. Kaka. Olingo bika me nazana moto akobwaka ngaite. Moto akobwaka yo azate me ngano tono olingo bika do ba ha. E siri tombola matela bika kende. Divers oui. Pasteur, est-ce que yo saliko sambela? C'est bien. Na sepela kana pasteur moko ayebisanga chaque fois. Ce qui tozali ko sala milulu abenga ka bandimi na ye. Arabi bokende pa ya tata wana. Ya zana eloko akoko ko pesa bino ngana zana ngote. Ngai pe na zana eloko na ko pesa bino ye pa zana ngote. Ayebisanga bandimi bokende. Ata ozana besoin le bonde kende pa na ye. Ce qui be ngai na koko zana bondeli peut-être na zana classe wana te ya bondeli kama simbi. Et puis bandimi ba yaka wana ndako. C'est très capital. Amen. Nous avons montré la grâce. Nous avons utilisé mutu. Nous avons cet esprit de moko. Nous avons utilisé mutu na ndenge na ye. Amen. Voilà. Croire à Jésus. Tozali kotanga Biblia rapidement. Tozali kakana quelques minutes. Toka koyoka oyo Nzambe azali kolobela biso. Voilà. Ézéchiel et 2 rois, pardon. 2 rois 4. 2 rois chapitre 4. Deux rois chapitre 4 à partir du verset 1er. Totanga rapidement. Bande ko bazana Skype, bazana YouTube, koko koma. Tomeka ko enregistrer message na Skype. Est-ce que ndeko ko enregistrer message papa del fazali? Ok. Azate na tala ko enregistrer message na Skype. Voilà. La Skype est en audio. Ah, ça va pas mon papa. Ah, c'est peine. Oui. Ah oui, d'accord. Il va dire qu'on enregistre maintenant. Il va se dire qu'on voilà. Tout en des rois chapitre 4 à partir du verset 1er. Ok? Tout en comme on a des rois chapitre 4 dans l'Ancien Testament. Tout en une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur, mon mari, est mort. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes enfants, pour prendre mes 2 enfants, et en faire ses esclaves. Bien-aimé, tata oyo azalaki serviteur de Dieu. Mais azalaki na nyongo. Bien-aimé, nyongo ya
tata akufi me mbongo wana papa aliyaki yango ni banda te aliyaki yango na kati ndako bien me boko koyoka aliya yango na kati ndako na mwasi na bana na ye balie mbongo wana na ndako na bango papa yoko zo malade azaki serviteur de Dieu azaki obanga nzambe mais azaki na nyongo aliyaki mbongo et puis akufi batu ya nyongo balobi teke lokola akufi nyongo esili non azana mwasi da makilar bana bada makilar bien aimé le sumu ya papa et kokola tabana et koki kolata bana et kolata mwasi et kotisi bana na esclavagisme. Est-ce que bana bakeno senamo? Est-ce que attaque bana balia kango? Est-ce que bayima kamongo signatire ba signature bayibia? Mais papa kufia kena babele l'histoire est silité. Ba tu bela eloko na linga expliquer. Bana na zambe bela bazoka riselo wala papa kufa. Histoire est silité. Maman kufa histoire est silité. Non. Les signatures, maman signaki yango na makila cheki kombo na yo. Kombo na yo etikali na repai ya batu oya signaki. Na be papa, soit maman, a signaki kombo na yo. Kombo etikali kuna na batu oyo ye a signaka. Yo tikali olobite. Papa moto asalaki makambo ya tikalaki. Papa kendeki na ye. Bon, biso tozana problème. Ba tu bela bala baka bongo. Etalingai, ezala papa. Na totali sabino awa ke mwana akoki comme ma malédiction ou bien fardeau ya papa na ye. Na kola ki sabino ngo. Mais pona ko contourner ngo zamba pesi solution. Nde solution nde to découvrir. Mwana akoki comme ma fardeau ya papa soit ya mama. Malade oyo babwakela ki mama. Soki komi ya diabète, mama koki kobota mwana na diabète. Mama zaki na sida koki kobota pe mwana na sida. Soki bakebi te. Mwana ki na sida soit papa. Mais il y a un moyen à contourner. Yo kangai bien aimé. Soki ozali distrait, tango yo lingo lala, tia message yo kango deuxième fois. Soit 3 fois. C'est très capital. Soit na Facebook, soit na YouTube. So au moyen te kota na Skype. Nyoso za enregistré. Oko koyoka. Bato bele basara ka ba erreur wana. Atikala lobite papa sakenda. Mama sakenda. Mengai na kosara nini? Me awa ba créancia batali kufa ya tatate. Batali kufa oy papa sakenda nyongo esili tobosani non. Ba yaba na bi mobali na yo zali na nyongo. Me lokola mobali akei toye ko kanga bana woyo tokotisa bango bakoma ba esclave na biso. Pona ko couvrir nyongo papa zalaki na yango. Mama tole le mobali akofi na tikali ngai moko bana mibale soki bakei ba esclave azana droit ya mariage te azana droit ya musala ya malonga te. Israël azalaki na kati ya Egypte azalaki na musala ko pasola mabanga chaque jour akokola libanda la na musala. Bien aimé soki bakangi esclave na monde de ténèbres na bi ozo souffrir. Bana mususu bana papa mususu ba famille mususu batika bana na bango ba esclave ba papa bakufa batika bango ndenga bana ba yebite ayebite que je suis esclave comme je suis là papa muntu ategisa kanga na lobi na mukande na umba batu bazalaki koteka bana na bango par la sorcellerie et par l'enchantement na magie bateki bana na kindoki bateki bana bateki bana na bukisi ya mbongo bateki bana wo bateki kaka mwana te bateki projecteur mobimba bande ko bazali na micro na Skype bakoki ko kanga soki usala makele na mone bato bazo beta solo ezali malamu te tozali boso na nzambe bandoko oyo bazali na ba micro bazali na makele te ndana lo bafungola batika micro ya ofungama pona yokaka mais soki ozo beta solo ko toyo uzali koyoka message malamu te o déranger baninga mususu ezali malamu te nzamba pambole bino
Moninga mi bana ba yebite papa signé contrat papa kufa mais bana bazali komona makambo zo balokate bazo mona makambo zo tourner au ronté makambo zo tourner mabe makasi ezo tambula net ezo tambula te ozo mona vie ya bana nyoso baby otali grand frère liboso ndenge moko otali grand frère bibale ndenge moko otali banzambe bazokende kokota bazokende kosambela baponaka kaka banzambe moko oyo babengaka ote bango bazali na kate ya tata wonda o bazali na nzambe moko bakotaka na sali bulu nde ba église be religion bango bazokende kokota yango nyonso wana ezouta na musisa source wana biana betamu yo memi mwana na nzoto botie mwana yebi na yete tala balobaka ke mwana bakokanga na mukongo yebi mula yanzela te même na butu ocheka ka fufu na muno ya godame akoyeba te solida fufu solida musunya mutu akoyeba te eloko na le ezali musunya mutu ezali nini akoyeba te akoyeba te bien aimé ezali na nzela oyo koki ko s'échapper na biloko wana balesaki yo musunyi bamelisaki yo libele mabe ozali kotambola sous l'esclavagisme ya baparent ezali na moyen ya kocontourne ya yo kobima na kati wana parce que ozalaki mwana oyebi te babebisa yo na kibo mwana ezana bato mosusu bapesa bango kindokini azalaki na libumu mama azwi zemi ntango mama aza na zemi me baye kopesa mama eloko moko mama alie oyo bavize mama te bavize mwana oyo azali na kati ya libumu na ye mwana alie eloko mama alie eloko me lokola mwana alielaka mpe na motolu mwana azwi sorcellerie na libumu ya mama mwana bandi kobima azokende koloka na libumu azobima azoloka azozonga yango omonaki Rebeka asalaki priere bien aimé Rebeka ayokaki bitumba lobi nono oyo na memi eza sumukumba te ça devient une autre chose. Il a consulté l'Éternel. Il a préféré de consulter l'Éternel. Tango consulter zabe po atala wo eza na libumu atala nini eza na libumu po baskane nzambe askana ebisete na libumu na eza na nation mibali alibi nation mibali alibi mibali nation moko akodomine mukolo moko akosujeture na mususu. Rebeka afandi ayoki message ayebisi mobali te atikali na eloko ana bombe abi na kati awa bobunda makofi na yebi kete bozami bali na kati nana yebisaki notre Dieu c'est une échographie nzambe azomona nyonso même na se ya libulu azomona makambo esalama lekio oyo basalaki. Élisée lui dit, que puis-je faire pour toi? Maman Kendeki, femme de prophète à Kendeki, koluka solution. Bien aimé, yo pae, so mwani makambo zo tambolate, yo lala kakaka. Bande kwe bele balala kakaka pongi. Mais les choses ne marchent pas même s'il est en Europe. Il vient en Europe comme il est en Afrique. Les choses ne marchent pas. Cherche la solution, retourne vers ton créateur. Dis-moi, quand tu es à la maison, Ozana ni nanda konayo. Qui une vase d'huile. Alibika comment on fout à mouké. Et dit, va demander au dehors des vases. Va demander des vases. Qui doit emprunter vase. Chez tous les voisins, des vases vides, et commencer à remplir des petites huiles sur une grande vase. Bandoko toni sama futa, oyo zana umuke, mais na vase amunene. Bien aimé, na ndenge ya normal, na ndenge ya bisoto monaka, ezali vase ya munene nde toni saka vase ya muke. Amen, amen. Mais vase ya muke, bandiko toni sa minene. Oya memi mulangi muke,
vase ya muke atondisi vase ya 20 etondi atondisi vase ya 20 etondi ti ba vase nyonso edeborde mpona nini mpona kosauve bana na esclavagisme mpona kosauve bana bazwa bango te. Cherchez la solution bien aimé. Ne faut pas komesana nazo itamboza na yango wana te. Komesana te na problème yoza nango. Molinga miyozo la nanga ikomesana te. Bien aimé soki bazwi bana na yo, bazwi yo mobimba. Okoki kokufa lelo, c'est fini. Bana wana bakeyi, babesi bango mubeko balobi lokola boye na esclave. Ah, mon toit robot était mon toit balate. C'est que progéniture n'a eu sili. Amen, amen. Progéniture n'a eu sili et puis ça s'arrête là. C'est fini au sokenda au kofi bara batikali na esclavagisme et si le bacheli bango beko mon toit robot était robala c'est fini à l'histoire. C'est ça l'émission l'ennemi a besoin. L'ennemi a une mission bongo. Ézéchiel. Ézéchiel. Ézéchiel chapitre 18. Bozali, Ancien Testament. Ézéchiel chapitre 18. Amen, amen. Amen. Gloire à Jésus. Vous allez à partir du verset 17, mais vous allez à Mobimba. Vous allez à Ézéchiel, Mobimba, mais surtout à partir du verset 17. 18, 17. Tout ça quitte. Tout à partir du 18. La Bible dit ceci. C'est ton père qui a été un oppresseur, qui a commis des rapines envers les autres. Bien aimé Yokanga, bien. Qui a fait au milieu de son peuple ce qui n'est pas bien. Celui qui mourra par son iniquité. Papa Nabino, muto komaki ba deli. Makambo ebele liboso ya nation, liboso ya batu. Abebisa makambo mingi. Yende akokufa na mupanga. Yende akokufa na mupanga. Verset 19, vous dites, pourquoi le fils ne portera-t-il pas l'iniquité de son père? Mutuna. Bozali koloba ke mwana koki komema fardo masumu ya papa na ye. Pona yozolo bongo. Solution yangoyo. Solution yangoyo. Bien aimé yo muto zalaki maudit. Famille na yo zalaki maudite. Outi na famille moko blocage sur blocage. Batimba kisi. Famille basimba magie. Bolia mbongo ya magie. Bokumba mela nyoka. Bofanda na banyoka na bandako. Oh, bien aimé. Tu ne peux pas porter cette iniquité de tes parents. Tu ne peux pas le porter. La solution est là. Mutoya bisayo teke non. Ozali kaka na masumu ya bapara muto ekanga yo. Muto bloka yo. Bozali wana po papa na bino ba kota la kisi. Bazalaka bandoki kindoki ya famille muto bloka bino. Non. La Bible dit ceci. Le fils ne portera-t-il pas l'iniquité de son père? C'est que le fils a agi selon la droiture et la justice. Ce qu'il a observé et mis en pratique. Toutes mes lois, il vivra. C'est ça la solution.
yo motozali kolandanga. La solution est là. Il faut faire du bien presque plus que ton père, plus que ta famille, plus que ton grand-père. Salama kamalam. Tambola na liloba na Nzambe. Tambola na fidélité. Pratiquer le bien. Haï le mal. Longwa na mulangwa papa zalaka na yango. Longwa na moyibi papa zalaka na yango. Bien aimé patrousse balobaka ke moi no alandikaka papa na moyibi na kindumba na kobala basimisatu. Mais yo longwa salamalam. Okobika. La Bible dit l'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Le fils à ce temps-là ne portera pas l'iniquité de son père. Et le père ne portera pas l'iniquité de son fils. La justice du juge, la justice du juste sera lui. Et les méchancetés du méchant sera sur lui. Mabe ekokwe ya kolo ya mabe. Malamu ekokwe likolo ya kolo malamu. Ekokoma ndenge wana ndenge nini? Kaka soki otambo dans la droiture, dans la crainte de l'Éternel. Amen. Amen. C'est ça la solution. Bien aimé, soki que papa abalaki mama te. Papa botibino yaka tofanda. Yo père okoli bobandi yaka tofanda. L'iniquité de son père et sa mère est kokota likolo na bino. Amen. C'est des singawane comme moulayi. Est-ce que nous allons expliquer un exemple moins facile? Amen, papa. Et kokoma moulayi. Yo botibana. Bana wana pe bango bakozwa mibali kaka yaka tofanda. Ça continue. Parce que source. Source pour la qui déjà. Mais bien aimé ceux qui ont yé. Au côté au lobby maman. Est-ce que na papa bobala na kabalité. Ah papa zoka ngai kaka na nzela kaka boy to kimakandako tokenda. Bien aimé zana mutu moko akimisa mwasi na ndako bakenda. Famille batikali bazolela. Hey, hey, hey. Bobo tibana. Kote bakimi bakeba boti bana. Bana wana pe bako kiba kaka menge moko. Yangozo mwana makamusu mutu. Il faut ayeba source na ngai zalaki ndenge nini. Amen. Okoko fana poto wa mwana classe ya ofele. Mwana kimi ndako. Oh. Mwana kimi ndako boyika monini. Soko talibia ko mwana pe. Kote kuna kote bo uta moko kakima kandako bakimandako. Okomona mutu moko kaka zo mitela kaka tene meche singa na kingo na midembika. Oke papa na bino yibaka bakanga kaye ba jembika kaye. Ubie koko na bino ba jembika ka. Comment il faut faire? Bien aimé, il faut contourner. Marcher dans la parole de Dieu, faire le bien, accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Longwana kosala makamu ya mabe, sois baptisé au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Et chercher la délivrance. Est-ce oy babenga ka balobaka na kisonga balobiko baho. Fini l'histoire. Bien aimé, yango mwana ba bisoyo, to uta na famille polygamique. Papa ba sibisatu. Mais tango to kontina bonza, mais to landi la droiture. Nous avons compris le message. Moi simoko mobali moko. Et les choses ont changé. Oh yes. Oh yes. Les choses ont changé. Bien aimé, la Bible dit, si un fils observe et met en pratique toutes mes lois, il vivra. Ya kokota na makambwana te. Akokota kuna te. Eko kanga yo te.
Papa mema mundu ki azali ki gangster. Ngai na ye na komi pasteur. C'est fini bakabwe baluki. Vie échangée zela sike bandi. Zela ya sike bandi bien aimé. Je vous dis. Zela ya sike bandi. D'abord, dans la tête, il faut que boya dénoncer. C'est pour cela na yebisaki bino, il faut que yeba source na yo. Makambo tozolo ba soko yebi source te. Tu ne peux pas. Bana oyo ya ba prophète, ceux qui maman na bango pe akufaki, ba yebaki makapapa salaki te ba yebaki d'esclavagisme. Chance maman zalaki nanu. Bien aimé, chance maman zalaki. Mama zalaki. Mama yebaki makambo. Lokola mama yebaki makambo. Siko mama atala lebite na keko luka musali na nzambe. Akeko luka musali na nzambe te na keko luka nzambe. Alabi na keko luka nzambe. Bien na ba luka nzambe. Tango luki nzambe zamba yebisi ça va. Likambo ezali faut futa nyongo. Il faut payer la dette. Na kufuta ndenge eloko ni uzana ndako nazana mafuta yaka na mafuta. Ale tondi sa mafuta, teka mafuta, futa batwala nyongo. Histoire sani kubaku. C'est ça la vérité. Bien aimé, il y a les choses, il faut regarder derrière. Il faut regarder. Nazoka mobali ya batu, nazoka mwasi ya batu, kolo mwasi amibwaka kina mai. Atikala zole la mwana na mwasi na ngai, mwana na ngai, mwasi na ngai na ngai. Yo kei okoi kuno bandiko continue ozo bota ozo fuluka olobite na za ngabia osomi mutuka. Me ekotundubuka. Oyebi ko tundubuka. Ekoki ko bandele lisusu na mwana moko ya 4e mo monika lika moko fu ebimi. Ebimi. Tango ebimi yo sobo sana. Peut-être oso kufa utikibana bongo makamwene bibi sege singa wane continue. Mwana mususu akokima na mususu, ale mususu akokima na mususu, ale mususu ebandi bongo. Okomona bien aimé tozana ba histoire bele awa. Bien aimé ozo mona témoignage ya papa azali kozwa nzoto ya mwana na ye na oyo nyoso ya bosoto ya mwana na ye azali kolia pona ye. Est-ce que mwana wana jusqu'à 41 ans amoni bodamu? Ayeko lokanani? Ayeko loka le prophète Élisée. Arabi Élisée nazana esclavagisme. Je veux faire du bien maintenant. Nalingina sala bolamu. Pona vivre. Na ko vivre ngai moko te bana oyo ba ko makati na ngai histoire na bango changer. Bien aimé histoire changer. Bible dans verset 21. Si le méchant revient de tous les péchés, qu'il a commis, s'il observe toutes mes lois et pratique la droiture et la justice, il vivra. Il ne mourra pas. Yango monaki Akab, abomi Nabot. Nakab abomi Nabot. Ye na mwasi na ye Jezabel. Babomi Nabot. Bazongi ba leli pa na Nzambe ba décider ko sala droiture. Mais Nzambe alimbisi bango rebi masumu wana bana bino bakofuta. Mais soki bana pe, bien aimé nazo ko expliquer place wana. Soki bana pe babotami, ba comprendre makambo pa salaki. Bazongi pa na Nzambe ba leli, Nzambe ko continuer ko limbisa. Ah. C'est ça là où il y a le secret. Bato balingi ko expliquer biloko oyo te. Bana ba comprendre. Balobi ai. Salomo abotamaki wapi? Na ndako ya masumu na mwasi oyo Batsheba. Oyo azalaki mwasi ya batu. Na komi na royaume ndenge nini? À cause de son cœur. À cause de son cœur. Motema. Motema. Motema na ye. Nzamba tali alebi non oh ya kutongela na temple. Papa na yo asalaki me yo na moni kotonga temple.
abomi Nabot a koufi. Moi c'est Nabot a tiré les oreilles là. Nabot a comprendre. Dans verset 21 de autre kotanga. À revenir vers la justice et la droiture. Allez pas dans mes zamba les mes zamba lobi bana na yoba kofuta. Bien aimé nazali ko yebisa yo que ceux qui bana babotami. Ba comprendre père na biso abomaka bato. Bana pe ba lobi papa. Tolingi to sala boromo ba similie na makolo ya nkolo baluki justice baluki boyenge bene basale malamu zamba ko limbisa bango. Il ne portera jamais les fardeaux de leur père. Bien aimé bozo yoka. Soki oyo kite zongele vidéo oyo. Maleme. Il ne mourra pas. Bakokufate. Toutes les transgressions qu'il avait commises seront oubliées. Il vivra. À cause de la justice qu'il a pratiquée. Est-ce que Bazouani peut expliquer Makambo? Balobika ka soko pratiquer justice. Ezalika te lelo ke kolia café, le bio zongere te na zongere justice. Le bi kono ke kolia neni kongo bololo, le bi kono zongere te na zongere justice. C'est ça. Que Dieu vous bénisse. Zamba Pambola. Molingami na peso solution. Tambola na droiture. Ezali pas si pour na tambola na boyenge mene. Na justice na Zambé. Ko pratiquer le banza. Bien aimé, ezala le kabuso boko bloqué. Surtout tambo koma makambo ya mbongo. E bloka kabatu mingi. E bloka kabatu mingi. Sito comme papa. Tengai na bando ko pesa kaka nonte. Mais je baza ko pesa mbeka mikolo nyonso banta baba meme bangombe azotumbela nzambe pona bana tango koma ko côté ya offrande ko tambola bien me bible lobi pratiquer la loi mukanda Josué ezolo bake que cet livre de la loi maman yebi kambwana maman lobi cet livre de la loi ne s'éloigne jamais de votre bouche. Méditez-la jour et nuit pour que vous ayez quoi? Le succès dans vos entreprises. Ce que bien vous voulez pratiquer ni. Oui, ils ont pas nangai non. Nangai te. Oui, ils ont pas non. Ou bien ils ont pratiqué ndambo tiki ndambo. C'est ça le problème ya ngwana. Bat mingi bazo pratiquer ndambo tiki ndambo. Barabite nasala o ndambo suna bomba. Pratiquer la justice boyenge bene. Tu vivras et ta famille vivra aussi. Que Dieu vous bénisse. 30 minutes de prière. Aujourd'hui 22 minutes, 28 minutes. Il y a prédication, 30 minutes à prière. Pour tout clôturer. Bien aimé, tous allez côté ya. On continue à le verset 24. Josué chapitre 5, à partir du verset 1er. Josué chapitre 5, à partir du verset 1er. Zamba Pambola Bandeko Bazar na Facebook. Bazar Kotona Josué combien? Bazar Kotanga verset 24. Et Nazar Kotanga Ézéchiel chapitre 24. Boyoka likamusu soit isolé sans inverse. La Bible dit ceci. Si les justes se détournent de la justice et commettent l'iniquité, s'ils imitent toutes les abominations du méchant, vivra-t-il? Vivra-t-il? Est-ce que Moutou Yazali Moyenge Bene, pasteur, Moussali Nanzambe, Oyo Ayebi Bosolo, bien aimé Boyoka Loba Nanzambe, Togo Bonde Nabiso, Moutou Asalaka Bolamo, Ayana Saint-Esprit, Alati Molimo Nanzambe, Asungaka, Ayebi Kosunga, Ayebi Kosalisa, Abonde la Pona Batu, Asunga, Azongi na abomination. Est-ce qu'il y a qu'à vivre? Réponse Yango. Non.
La Bible dit ceci. Toute sa justice sera oubliée. Oyo nyoso asalaki ya malamu. Bien aimé batu bamikosa te. Ote na salaka bolamu, na salaka bolamu, bolamu na salaka. Mais oyeko kozonga na kati ya kosala mabe. Ozwi mwasi na yo oyo zalaki mwasi na yo répété o aza mwasi ya ministère te. Mwasi na balaki tamu na zaki moke oyeko bala na mususu ya ministère. Boyenge beni ezali oublié. Bien aimé, c'est pour cela Bible il faut kotanga ngona molimo. Batu mingi bazako mikosa. Okoko songa pe osenge bolimbisa yango eza obligatoire te za malimbisa yo. Akoki kolimbisa yo Moïse alelaki. Bien aimé Moïse alelaki. Tant Mozamba zo yebise Moïse, tu n'entreras pas. Moïse avait pleuré. Zama yebise non, c'est fini. Batiki pambate et puis Satan a rapidité. Pona nini akovivre te. Pona nini boyenge beni bola nyonso bakoublier yango. Parce qu'il s'est livré à l'iniquité et au péché. À cause de cela, il mourra. Ezana batu ebele basi bakufa. Bazali ko tambola me basi bakufa. Yo zo mwana lati bilamba après chaka akriaka mais il est mort. Il est mort. Pourquoi? Parce qu'à l'ungwa na boyenge ben azongi na péché na masumu. Et puis c'est fini toute la justice. Les biens qu'il avait fait, Dieu a effacé tout cela. Il est mort. Bible azali koloba boy verset 25. Vous dites la voix du Seigneur n'est pas droite. Batmiki balobaka ke nzambe makamongo ekomi compliqué. Oy bolobaka yangwana te. Ote nzambe ango eza comprendre Bible ango eza mbeli ya mino mibale. Mama moko ayibisanga Bible ango eza mbeli ya mino mibale. C'est ça. Bakomi yango wana mukande Ezekiel. Vous dites que la voix du Seigneur n'est pas droite. Batu bolobaka bon. Makamwa zamba ango eza droite te. Zamba ango beza to sala nini? Bien mais tambola na boyenge bene. Bible ezali ko peso e yano. Yoka e yano na yo. Bible ezali ko pesa yo e yano molingami. Elobi boye. Tozana mukande Ezekiel kaka. Ne sont-ce pas plutôt vos voix qui ne sont pas droites? Ezali banzela na binonde ezali droite. Parce que pour nani poser na barrière pensée. Vous avez barrière pensée. Si le juste se détourne de sa justice et commet l'iniquité, il meurt pour cela. Il meurt à cause de l'iniquité qu'il a commise. Mutu nyoto zali moyenge bene. Oya kolunga na moyenge bene. Akuzongeli masumu. Akukufa na masumu. Oya saraki. Akokufa na masumu ya saraki. Il mourra. Il meurt à cause de l'iniquité qu'il avait commis. Mais si le méchant, momoni mobutu mokolo mususu moka boye tokutana mobutu na lola. Boko kamwe. Verset 27. Si le méchant revient de sa méchanceté et pratiquer la droiture et la justice, il fera vivre son âme. Bien aimé, et l'autre, ils allaient pas si bateau à retourner en mutuna oyo. De papa, ngai na ebaki nzambe, na zongeli, na kosala mabe, et puis na zongeli susu. Mais yo so yebaki vérité. Les problèmes c'est ça izawana. Oso yebaki vérité. Osunga batu dans la vérité. Oyeba solo. Mais osalimbeba na ndenge yanko. Na mutu oya yebaka te. Ayebaka solo te. Amema munduki na ignorance. Na souffrance. Asaliti ndumba na ignorance.
na souffrance. Ye wana soga lobi de le Lord embrassé Jésus. Haha, zele fungwami. Am na yebiki. Eliko lo bake makambo baluki. Ezana batu bazana église. Basi bakufi ba o bazali banda bazana bomoyi. Parce que soki ameki ko beta kaka libako kutana na Jésus abiki malamoko. O azana kata église, moindre rare azali banda mort ya libela. Mort ya libela, je vous dis. S'il ouvre les yeux, verset 28, s'il ouvre les yeux et se détourne de toutes les transgressions qu'il a commis, il vivra. Il ne mourra pas. Soka fungoni miseke batu oyo basala kama sumu wana omona ka bango batelemi na ba vitrine na ba Belgique, batelemi na boulevard, bazali ba avec là. Mais mokolo ko fungola miso amoni akobika. Akobika, akobika. Akobika. La voix du Seigneur est droit. La voix du Seigneur est droit. Nzela ya nzambe zali tout droit. Ba nzela na bilonde zamabe. Parce que bozana makanisi ya kende vutuka. Kende vutuka. Bien aimé, continuez lecture na yo. Tina suka, que Dieu vous bénisse. 30 minutes à prier. Loba Seigneur, merci. J'ai entendu les messages. Et loba nanzambe kotika tenanga. Golo, aide-moi. Seigneur, aide-moi. Aide-moi à garder ces messages. Pendant que bon de la maintenant zamba sungayo. Au nom de Jésus-Christ sans cette prière. Prie au nom de Jésus. Que le Seigneur t'aide. Que le Saint-Esprit t'aide à garder les messages au nom de Jésus. Bondela, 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 bondela. Molimo na nzambe sungangai. Na tambola na connaissance ya liloba oyo. Pona bika. Na bomba penate baninga. Pona bika. Na kombo na Yesu. Bien aimé mutu oyo asfandaka. Na kati ya liloba na nzambe. Ayokaka esprit moko zo tinda ye. Kende salama sumu. Kima mobali na yo. Kende olembi kende na mokili. Bien aimé ozo kende na kokufa. Nabi ozo kende na kokufa. Bengana mwasi oyo alembi si yo oyebi vérité. Nabi ozo kende na kokufa. Ton âme sera dans les tourments. Bien aimé, soki ozali na sens wana oyoka te loko wana makade swala yelaka yo fukama do ba Seigneur pardonne. Pardonne, bondela. Banda ko bondela, bien aimé bondela, ba Seigneur pardonne. Pardonne l'Éternel. O sala kama sumo yebaka te. Oyebaka yango te ezali mabe. Oyoka yeba Seigneur Jésus-Christ sans arrêt. Mais tango ezo kende kishasa, oke kozongera suso na masumu na Yohana. Ah, Hébreu chapitre 10 c'est latio. Et latio. C'est pour cela au moment qu'Abraham Ismaël a botamaka. Parce qu'Abraham a yebaka solo. Zambala kakaye. Mais ayoki voit où ezaki anzambete. Ismaël a botami. Ismaël a péché trouble. Na kati ya foyer côté mobolo. Wana zamba ko intervenir te. Loba Seigneur pardonne. Merci mon Dieu pardonne. Makanisi nyonso ya Satana weza iko yelanga na mutu. Loba na kombo na Yesu. Tentation nyonso eza tentation. Ekende ibima na kati nanga. Banda ko benga na yango. Bondela maintenant. Bondela. Bondela, bondela. Au nom de Jésus-Christ. Il aimé ça concentrer bondela. Makanisi. Na kombo na Yesu kena mosika. O nyonso ya tentation ya Satana. E yaka koluka kokoi sanga. E zongi sanga na sima. Na libulu. Na ténèbres. Na bisanza. O na sanzaka. Po na zongere de soso. Golao! Lelo na yoki message. Que cette parole brise, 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 brise,
Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Brise toutes les mauvaises pensées qui te tourmentent. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Yes. Et Kende, que le Saint-Esprit a possédé yo. Le Saint-Esprit, chaque jour, chaque moment, prenne au-dessus de moi. Azwali kolona yo, a dominé yo. Que le Saint-Esprit domine qui de moi. Bien aimé bon de là. Bien aimé bon de là. Saint-Esprit a dominé ma désir, Saint-Esprit domine. Que le désir de l'esprit domine le désir de chair. Saint-Esprit domine. J'implore que le Saint-Esprit me domine. Domine mes oreilles, ma bouche. Saint-Esprit domine. Domine tous mes sentiments. Saint-Esprit domine. Domine mes yeux. Saint-Esprit domine. Au nom de Jésus bien-aimé, Belela, Saint-Esprit a dominé yo. A dominé Kandana yo. A dominé, Saint-Esprit domine toutes les mauvaises désirs, de la colère, de la haine, qui peut monter dans ma tête. Oh, Saint-Esprit domine. Priez. Priez, priez. Bon de là, que le Saint-Esprit à la taille a dominé toutes les mauvaises pensées qui montent dans ta tête. Chaque jour, chaque moment. Oye yaka koloka komi boma. Nami boma kaka. Le Saint-Esprit domine. Tous les démons de la mort qui viennent, les démons de la suicide, qui viennent, qui me tourmentent, que le Saint-Esprit domine. Bien-aimé, le Saint-Esprit a dominé. Au-delà de toute pensée négative. In the name of Jesus Christ. Prie. C'est le moment de prier. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Bien-aimé, Senga Saint-Esprit a aidé yo pour ça la kabolamu. Pour ça la kabolamu. Bible est allé si bisoke. Ce qui au sali bolamu, au tamboli na droiture. Au mettre en pratique la loi, la parole, aux alliés fidèles, bien-aimés, au kufate. Mais kumba oyo ba parents ba viva, ba famille na yo ba viva, yoko ba fuka. Oko ba fuka molingami, batu bakoloba te yuye azande kona bangote. Nazo yebisa yo, mwakini bakoloba ye, eska uti na famille wana. Teye. Aza mutu famille wana te. Mais oyo ke uti kuna, pona nini, j'ai choisi Jésus. J'ai marché dans la loi, dans la crainte. J'aime l'Éternel. Je vais mettre en pratique la parole de Dieu. Je suis toujours na makolo nankolo. Na lala kanase, na zelakaye, na salaka wezali malamu, na tambola kanakati ya boyenge na justice. Oh Père, aide-moi Saint-Esprit à faire du bien. Bon de la maintenant. Bon de la bien-aimé. Bon de la molimo nazambe de mute kosunga. La Bible dit si moi je vis, ce n'est pas moi qui vis, c'est Christ qui vit à moi. Christ a vivre, Christ a tambola ki ndenge nini. Christ a tambola ki na koyoke la baninga mawa, na kosunga, na kosala wo izali volonté à Père. Aide-moi Saint-Esprit à faire la volonté de l'Éternel. Bon de la molinga mi bon de la. Bon de la bien-aimé, bon de la, bon de la, bon de la. Que le Saint-Esprit t'aide. Saint-Esprit a sunga yo sala bolamo. Au tambola la droiture, dans la fidélité, dans la crainte. Et puis mettre en pratique la parole de Dieu. Bien-aimé, le baranza bezakaka koyoka pamba te, il faut ko sale la. Nanya koki ko sunga yo pote a komisa yo nanzere ya ko sale la. C'est le Saint-Esprit, maintenant bon de la. Bon de la senga molimo na nzambe.
zala concentré sunganga sunganga molimo na nkolo natambola na boyenge mene na kosala malamo oh soki mabe kimi mabe ya mabe kima bolamo e dominer mabe bolamo e dominer mabe. Saint-Esprit, aide-moi. Aide-moi, Saint-Esprit. Aide-moi, Saint-Esprit. Bien-aimé, priez. Priez, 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 priez. Priez, Saint-Esprit, à Sungayo. Aide-moi, Saint-Esprit. Aide-moi, Saint-Esprit, à marcher dans la crainte de la parole, à pratiquer la loi de l'Éternel. Oh, chaque jour dans ma vie, oh, si je vois du mal, oh, que le bon, oh, le Saint-Esprit est à moi, domine le mal. Oh, que le bien domine le mal. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Aide-moi, Saint-Esprit. C'est lui qui connaît ta profondeur. Yende ayebi mozindo na yo. Yende ayebi mozindo. Yende ayebi. Ayebi mozindo. Asunga. Bondela, Saint-Esprit, aide-moi. Moi-même, je ne peux plus. Parfois, je peux tomber. Nazali mutu. Liboso ya tentation na kokokweya. Nazali mutu. Liboso ya oppression na kokokweya. Nazali mutu. Saint-Esprit, aide-moi. Aide-moi, aide-moi, Saint-Esprit. Aide-moi, aide-moi, Saint-Esprit. Pour que je puisse sauver mon âme. Je t'aime, Dieu. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Bien-aimé, ceux qui ont sali bolamo, oko vivre, mabe bilakeli, ya famille, mabe ya ba parents, ba sala, atako ba déclarer yango yokanga, atako ba toy ba déclarer comme malédiction, likolo ya papa na bino, likolo koko na bino, pour être elanda génération jusqu'au 10e génération, mais yoko ba fuka. Nalobi oko ba fuka. Oko glissé na kati ya malédiction obungi. Bien aimé na zoye bisayo. Na kati ya bilakeli na kati ya ba freinage oko bafuka. O glissé okeye. Baluki o bakomono sote. Bakomona yote bakotuna motuna. Criez Jésus, délivre-moi. Bien aimé zala concentré ko crier pamba pamba te. Zala concentré. Ozotala Yesu. Yesu kangolangai na singa ya libota. Bilakeli oyo ezalaki ko existe likolo ya libota. Oyo eumela likolo ya libota. Yesu nalanda nzela na yo. Nalanda yo. Ba onyoso balanda yo. Batikale lolenge mokote. Ngolo kangolanga. Maintenant, priez. Priez maintenant au nom de Jésus. Belela Yesu, belela Yesu. Délivre mon fils, délivre ma fille. Délivre mes enfants, délivre-moi. Et délivre mon âme. Belela Jésus, yende mokangoli. Bondela, bondela. Bondela, bondela, bondela. Bondela, bien-aimé, bondela, bondela. Zaba kangola misala na yo. Misala no ya maboko kangola ma. Zamba kangola na ba perte. Que l'esprit de perte est là ta famille. Esprit de la mort est là ta famille. Batu bakufa kana famille wana ba yebi bango kaka na 40 45 ans. Batu bakoma kamikolote. Na famille wana kaka muto amatakande baliaka. Oya matakande akufaka. Oh, amoni sakabatangi classe nda kendaka. Yaswe kangolangai, criez. Crie moi Jésus. Crie à l'Éternel. Bien-aimé, bondela. Bondela, bondela. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Comme il a délivré à Fongoli Miso. Yabartime a changé ta kokango le miso na yokomona. Nkolo Yesu. Nkolo Yesu.
Golo Yeswe. Golo Yeswe. Golo Yeswe. Golo Yeswe. Kangola. Voilà. Criez, bien-aimés, à la concentrer. Même les kamouamouana na yo. Bien-aimés, tu cries. Soki mutu ya masua. Ezali kotambola tout droit. Oh, toutes les voitures qui sont derrière kotambola tout droit. Ba pine ya liboso. Soki ya tourné ya voiture qui gauche. Ya sime ko kende gauche. Soki ki na droite. Ya go sime ko landa. Mais soki ya tout droit. Ya sime jamais ko baluke ki gauche droite. Soki yo kangwami. Toute la génération qui va suivre sera délivrée. Au nom de Jésus. Criez vers Jésus. Criez à Jésus, criez à Jésus. Crie, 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 bien-aimé, criez. Concentre-toi, crie. À Kangola Yona, toutes les malédictions de ton père. De toutes les fardeaux qui persistaient sur ta famille. Bien-aimé, il faut y comme différent la famille. Famille, mais la famille, mais y comme différent. Que Jésus te délivre et crée la différence en toi. Batu bakotala balobi me yete. Batu bakotala balobi me wana za mususu. Jésus-Christ sans arrêt a créé la différence. C'est celui qui crée la différence. Wow! Ce qui famille ba yebelaka bango na échec. On a divorce. Mais yo! Tango kobala c'est pour la libéla. Yes! Baye bagate, famille na babota kaka mwana moko me yo bafuka 10. Tibik, tibik. Priez. Priez, bien-aimé, priez, priez. Lela lokola ana lelaki. Ana zalaki kolela na silo. Ana zalaki kolela mbebwe kawoki. Mai na miso ezali kotanga. Il cria vers l'Éternel. Comment n'a-t-il souffrir, boye? Oyo! Mbanda na ngai mokolo moko te na mona yana tempelo awa. Penina na mona te mokolo moko penina yana tempelo kubondela. Mais penina zo bota bana pitiki pitiki pitiki. Wa na yo bino comme Seigneur. Moi, libo moi il faut aimer ma douleur. Et yo ka douleur d'enfantement. Délivre-moi. Donne-moi les progénitures. Senga molingami. Senga bondela. Nzambe appelle sa progéniture. Appelle sa progéniture. Afongola nzela. Nzela ya mikanda, nzela voyage fungwama. Quand l'Éternel délivre, il délivre tout ce qui vient derrière. Il délivre tes business, ta famille, ta maison, tes enfants, tes études. Il délivre tout. Oh, crie au nom de Jésus. Bien-aimé, bondela na kombona Yesu. Bondela, bondela, Seigneur. Oh, Père, ouvre une nouvelle chemin. Bondela. Zambé habite moi. Le Dieu de multiples ways. Oh, Father Lord. Deliver my family. Open the new way. La vie de mes fils, de mes filles, puisse avoir le sens. Vie à bana na yezo sens. Vie à libota na yeko mana sens. Et moni sama batata lebete libota wana bazali tout droit ba mataka. Bondela na kombo na Yesu. Priez. Bien-aimé, oubliez. Oh, ba parents. Toi, crée notre chemin. Oh, ba koko. Non, non, non. Fardo e koki ko lata yo kaka suko seli bola muteli boso na Zambe. Mais yo oboyi. Olungwa. Naba oyo habitude ya famille. N'habitude ya libota ya kutima yo lungwa. Olandi Yesu yo. Olandi Jésus. Molinga mina zoe bisa Yesu a changé te. Nenga bikisagi mwasi oyo azali kotanga. O makila zomi na mibale. Oh, nenga kosale pana yo. Il est le même. Prie. Donne la sens à ma vie, Seigneur. Que l'Éternel donne la sens à ta famille, à ton mariage. Il y a un mariage qui est dans les problèmes.
dans les difficultés. Chaque fois, il y a le haut et le bas. Bien-aimé, priez vers l'éternel. Nzambe nazali sous na mokilité na ténèbres te. Yo zali lumière. Tia lumière na mariage na ngai. Ngengi sali bala na ngai. Ma santé zali kotungisama. Père, je ne suis pas dans les ténèbres. Nazali na kati ya lumière. Que la lumière éclaire ma santé. Santé na yo zali éclairer. Ozo, zoto kononkono. Prie à l'Éternel. In the name of Jesus Christ. Lungwa na ba blocage, lungwa na ba freinage. Seigneur, open the new way. Father, open a new way. C'est toi qui mets le chemin, qui trace le chemin dans le désert et qui met l'eau dans les solitudes. Père, ouvre de nouveaux chemins. Oh, que ma vie change. Ouvre de nouveaux chemins. Oh, ma vie change. Oh, ma vie puisse avoir la sens. Oh, l'Éternel Dieu Tout-Puissant. Ouvre le chemin. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Ouvre le chemin. Au nom de Jésus. Ouvre le chemin. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Oh, yo nyonso ezalaki ko peser sur toi. Oh, yo nyonso ezalaki na famille. Bien aimé, famille ezali famille. Baboya kate papa, maman, ayaya, baleki, tout famille. Mais toi spirituellement, les problèmes ezali spirituellement. Nandenga molimo, tu dois te soutirer spirituellement. C'est que makambo oyo elekaka na famille wana yoko uzala susu kuna te. Nandenge ya molimo. Tozo te nandenga zoto te. Toko lia, toko fanda, bandeko na ngai, toko balisa. Mais dans les spiritualités bunga. Voilà. Loba dans les spiritualités de ma famille. Wayo nyonso ezalaki koleka. Soki ezalaki, tozalaki liye. Ngai nazali bana na bungi. Ale banda ko bunga. Bunga bamona yo susu te. Loba nazo bunga nazo limwa. Na oyo nyonso ezalaki spirituel. Oyo nyonso ezalaki koleka na famille. Na kufanga na bungi. Oyo nyonso na bitumba. Oyo ezalaki komona na bazolo kabiso na baradar. Na bungi. Bien banda ko bunga. Banda ko bunga. Bunga, bunga, bunga. Na kombo na Yesu. Ha. Banda ko limwa. Nazo limwa spirituellement bakomo batokotuna me ozomona na te. Voilà, c'est ça le signe. Yakete kuna bamona ka batyo mengali na mona na kati. Limwa na mitambo na bango. Limwa. Limwa. Limwa na mabulu na bango. Limwa na banzera nyoso. Limwa na kombo na Yesu. Banda ko limwa. Ali banda ko limwa. Banda ko limwa. Banda ko limwa. Banda ko limwa. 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 Na singa. Oh, yezai ko kanga bango yo kata longwa na nzela ya singa wana. Ezalo kola bachese bato mulongo. Aha. Bakangi bato nyonso na singa. Siko yo kata singa longwa na mulongo. Oh, lobana zo lungwa. Lungwa, lungwa na mulongo wana, lungwa. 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 Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Ke bitumba ya famille. Bien aimé famille nyonso nazo biso bazana bitumba. Même na ndako ya Jacob bitumba ezalaki, c'est pour cela omonaki Joseph atekamaki. Bien aimé yoka. Batu bazali koteya. Bamususu bazali kosala ba idée. Na kati ya famille nyonso bitumba ezali. Na ndako ya Jacob bitumba ezalaki. Yango moni batu mususu ya kati ya famille ba décider bateka Joseph soit babumaye. Parce qu'il y avait un problème. So na zo yebisa yo nzambe na nguya alongola yo na bitumba ya libota na yo. Alors la spiritualité. Banda kolimwa. Banda kolimwa.
na bitumba nyonso ebundisaka libota na yo, ebundisaka famille, même bitumba ya alliance na libota oyo ke kobalela olongwe na bitumba oyo ezali kobundisa yo. Tango olongwe na bitumba wana oyepe okoti na bitumba ya mamobali na sote ya mwasi na yo, seke okomi na bitumba mibale oyo bitumba ozaki nango na famille na bitumba ya alliance ekomi bitumba mibale, seke ker wana il faut Jésus Christ alongisa yo, alimwisa yo. Loba yasu limwisanga na bitumba oyo. Lis-moi, Jésus-Christ abundela yo bitumba ya libota na yo. L'homme aura pour l'ennemi que les gens de sa propre maison. Ebanda kawana. Lis-moi. Na kombo na Yesu. Commence à disparaître. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Bitumba nyonso famille na yo. Bitumba oye yaka kubwaka maladi. Bitumba oye yaka kubwaka bandoto mabe. Bitumba oye ya basirena ya famille na yo. Bitumba oyo ya maladi héréditaire. Bitumba oyo eyaka ya bandoto mabe. Bitumba oyo eyaka na famille ya kufa. Yo lis-moi au nom de Jésus. Banda ko lis-moi no ba je disparaît maintenant. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Yes. Merci Seigneur Jésus. Bien-aimé, banda ko bonde la sikoto tikali na 8 minutes. Banda ko bonde la ndenge Saint-Esprit akotinda yo. Bien-aimé, zwa 5 minutes ya libonde li. Bonde la ndenge Saint-Esprit ekotinda yo. Sujet yo choza na prière. Oh, yaka nango epai na nkolo. Bien-aimé, chakiti liboso na yo. Oh, chaba kuse kitoko. Fandisa Yesu, yebisa ye makambo. Banda ko bonde na kombo na Yesu. Bonde la zwa 5 minutes ya prière. Yo molinga mi esika yo zalo la nangai. Ata yo ko la nangai indifféré. Après, bien-aimé, sala prière. Oh, zwa kiti fandisa ngo liboso. Na chambre la le secret. Yesu akita. Solo la noye. Yebisa ye. Oh, yo ba mituna. Oh, yo otuna. Même koko na bino répondate. Même papa répondate. Pasteur a échoué. Mais demande à l'Éternel. Bandako sopa. Bien-aimé, bandako sopa. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Solo la naye. Kokanga te. Liboso ya mokonzi bakanga kamakasi te. Yebisa ye ndenge Ezekiasa yebisaki ye. Alebi yango zo futanga yango yo. Bien-aimé, solo la naye ba Yesu. Nayebi kozali boso na ngai yawa. Lo bandenge na zoro bori kozali boso na ngai ozo yoka ngai. Lifuti yango yo futi ngai. Ube ufuti bana. Bondela molingami bondela. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Prie yebisaye. Solo la naye. Il est là devant toi. Il écoute ta prière. Expose ta situation. Oh, yes. Abakuka lobaki. Seigneur, à cause de ta bonté, même si nous avons péché, atato salama sumu, mais à cause de sa bonté, faites-le semblable, Seigneur. To yoka na batu, na yoka batu kotatola, na yoka batu kolobake nzambe na kutani na yasali, mengai pe na lingo sala lo lenge wana. Bondela molingami, bondela, na kombo na Yesu. Priez, bondela. Solo na Yesu ata koya na mabondeli. Bien-aimé, ozalaka obeli. Loba Seigneur lungolanga maladi. Nazana posa maladi te. Posa liko tungisa molimo na nzamba fandi kati na ngai. Saint-Esprit moyo fanda isika maladi ezalite. Oh, libère-moi de ces maladies. Bondela. Omuna kabandoto mabe. Mabe. Loba Seigneur, talisanga makambo oyo kolo. Et pepe sanga solution. Nzamba ko talisa yo, akopesha na solution. Na kombo na Yesu, bondela molingami. Bondela prier.
nzambi wa mutulu, nzambi wa mutulu, nzambi wa mutulu. Mwenji wa malo amanena ni malo bishimikidi. Wewa udi mulanga na wala wakasa mataba. Wewa udi fumu wa bafumu. Mutamba bafumu kwabo. Wewa udi chijama nga mudi wa manga kudi nefumu wao. O sana udi mwanza nkongolo kakana fura wa mutimbi. Wewa udi mukukula kuyuka. Wewa udi nyindu wa bushitu. Udi mutuka ni wakombula hashe. Jinkubikila nga maritulu kako. Muzu bumwanyemo. Kadu weza bishima. Bwalu bwa udi bishima. Mifuidu jamani. Chikondo cha bishima. Didiba ya bishima kibi alikushika nasa. Bwalu bwa wakare jiba bishima. Kukola bishima. Uvu ukola. Sandala ikola. Ukola. Ngazu enda ukola. Wow. Bishima. Bwalu wakafu bishima. Batuta misosu masibihweka. Kadi wewe kubwela murikita. Matuwasa tu. Wewe kubika mubishima. Wewe kuyumwene kala bayidi. Mubishima. Kadi wewe kweza bishima. Kubanda kuduru matusu makutangila. Hehe. Juka wachandelela. Nzami munebe juka. Telema nkolo. Telema zamba telema na likambo na yo. Solution mona na bien aimé. Ti pria. Na oyo ya kelili kolona se. Nde ozo yebisa makambo. Merci Seigneur. Merci l'Éternel. Bomba ngai nkolo, bomba libota na ngai. Banda ko bonde la maintenant. Belela nzambe na nguya batela yo. Abatela bana na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ en fait. Prie au nom de Jésus. Prie au nom de Jésus. Bomba bana na ngai, bomba ndako na ngai. Fardo oyo ya libota ekatani. Même bana na ngai ekatani. Fardo mikumba ya bakoko ekatani. Nzambe na nguya bomba ngai po ufunguli nzela ya sika. Ngai na bafuki. Na limwe na linye na bango. Na trace na bango bakomona susute. Nzambe na bomo parce que na ndimeli yo. Na landa yo. Nazali ya yo. Otinda mwana no ya likinda. Oyo nyonso akondimele akufate me azala bomoyi. Père que oyo nyonso ya ngai ezo bomoyi. Ya para nanga ezo bomoyi. Misala nanga ezo bomoyi. Kolo na kombo na Yesu. Na pamboli nkolo. Tolala na kimia. Kimia na yoko kela biso. Na kombo na Yesu. Mukolo lobi vendredi na maboko na yo. Nzambe na nguya talisa gloire pe grandeur na yo. Na kombo na Yesu. Talisa munene na yo nzambe na bomoyi. Bikamwe moni sama lobi na bao bakokene misala. Na babeli babika. Ba oyo bazali désespéré nkolo zongi sala bango espoir. Ba oyo baseka kate baseka. Yawe ba oyo bazoli ka mikanda pe bana ya kobota bazoli ka mabala ya kobala nkolo sembolo loboko. Esemba moko na moko amona bikamwa tatu la. Na kombo na Yesu. Bila keli ya bakoko. Fardo ya bapara. Fardo ya bapapa. Oyo nyoso bamema. Ngolo ekoki kokoma te na koki komema ngote. Ekweisama. Ngai na bafuki. Nzela ya sige fungwa mana moko na moko. Na kombo na Yesu Christo. Et nous avons ainsi prié. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen. Betere Yesu mboko. Gloire à Jésus. Betere Yesu mboko. Nzambe na lola pambole bino.